Seigneur, nous nous approchons devant ta sainteté. Reconnaître ta majesté, reconnaître ta divinité, reconnaître ton autorité, Seigneur. Tu es celui qui nous a rachetés et par ton nom, nous sommes vainqueurs. Nous sommes élus de Dieu, Seigneur, co-héritiers avec Christ. Tu es celui qui est assis à la droite du Père et tu règnes en majesté, Seigneur. Est-ce que la gloire te soit rendue? Alléluia. Yahweh, Yeshua. Gloire à toi, Seigneur.
Santo Israël. Mon Santo Israël, ezaka kaseo, mon susu lokola, ya monani. Bolingo na yo. Bolingo na yo, na mokili oyo. Etalisama. Etalisama se. Nekulusu. Mon Santo Israël. Mon Santo Israël. Ezaka kaseyo. Mosusu lokola ya monani. Bolingo na yo. Bolingo na yo, na mokili oyo. Etalisama se. Ekulusu. Biso totombola nani. Totombola mosusu tekaka yo. Lokola yo aza. Oh, biso tosalela nani. Yewe tosalela nani. Mosusu te. Lokola yo aza. Mololo, élevez le roi. Il est Dieu. Mololo bien, mololo bokina samboyo. Mololo. Alléluia. Sambe totombolio. Sambalola, pourquoi pas t'élever au-dessus de tout nom. Dieu le roi de rois. Dieu l'éternel Dieu, le tout-puissant. Alléluia. Alléluia. Loboko na yo. Bapota motema. Yabo moinanga. Isolo yabo nanga yo Yesu. Elokwa ya mawa. Ekoma esembo. Loboko na yo Yesu. Ekausaka. Bapota motema. Yabo moinanga. Isolo ya bomo nanga yo elongwa ya mawa ekoma esengo biso totalela nani totalela mosusu tekaka yo lokola yo aza. Oh, biso totombola nani yawe totombola nani mosusu te lokola yo Yesu lokola yo Yesu lokola yo Yesu lokola yo Yesu lokola yo. Merci pour Jésus. Hey, dansez. Seigneur, alléluia. Ah, oh lokola yo Yesu, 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 lokola yo Alléluia Jésus. Alléluia Jésus. Kanyangwaza lokola yo Yesu. Natomboli olikoleka bakombo nyonso. Natomboli olikoleka banzambe nyonso. Nzambe abongwanaka te. Tu es l'alpha et l'oméga.
ebandeli mpe suka nzambe abandaka makambo mpe asukumisa yango ntina suka jamai osukisa makambo na nzela ozwa makambo na nzela okomisa yango ntina suka nzambe olemba na nani okosa nani yango aza lokola yo je te bénis. Alléluia.